na kombo tata mwana pe Molimo Santo mateya na biso ya lelo to tukotangama na mikanda misato. Mikanda ya Psaume 15 1 à 5, Exode chapitre 20 1 à 17 na Esaïe 59 1 à 5. Thème ya lelo masumu na biso nde etiaka biso mosika na tata Nzambe. Na Esaïe 59 nde soki tokutangi tokomona ke loboko ya tata Nzambe eza mokuse te mpona kopambola biso. Mato ya tata Nzambe ekangama te mpona koyoka biso, kasi masumu na biso nde etiaka biso mosika na tata Nzambe. Nde komona na Église Kimbangiste batangelaka biso mibeko na baprogramme nyonso. Biblia ezotangama di jour au jour pour te changer. Ce qui omoni na mkanda ya Exode chapitre 21 à 17, Deutéronome 5 1 à 21, okomona ke bafe wana epasuka pona nini, pona kotanga melaka biso di jour au jour, mais tozoyoka te. Nga na yo Kimbangiste tosala effort, tozosambela mingi mais Nzambe azoyoka biso te. Pona nini? Pona kaka masumu tolanda tata Nzambe ndenge asengeli biso. De toyoka chorale des enfants Kimbangiste ya disiki ya Lukunga, nzembo oyo abongiseli biso pona kaka thème oyo. Kono na belelio utaotika ngai awa ose nazelaka yo omokonza bule. Kono na belelio utaotika ngai awa ose nazelaka yo omokonza bule. Kono na belelio utaotika ngai awa ose nazelaka yo omokonza bule. Biblia esili pona kotanga, mabondeli esili pona pasi, pona kolunga kaka selo biko. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Biblia esili pona kotanga, mabondeli esili pona pasi, pona koluka kaka selo biko. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Kono na belelio utaotika ngai awa ose nazelaka yo omokonza bule. Kono na belelio utaotika ngai awa ose nazelaka yo omokonza bule. Kono na belelio utaotika ngai awa ose nazelaka yo omokonza bule. Biblia esili pona kotanga, mabondeli esili pona pasi, pona kolunga kaka selo biko. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Nazelaka yo omokonza bule. Biblia
merci beaucoup chorale des enfants Kimbangisa d'ici qui a Lukunga na kanisi biso nyonso touti kolanda nzembo oyo chorale des enfants Kimbangisa ya Lukunga auti kopesa biso yango nde soki si matin na biso ya lelo na komba tata mwana pe molimo santo amen.